Baréalité ekoda mboka, mokili eza na baréalité nango. Ya antuka tosala blague te na makambo ya Nzambe. Nzambe ya mystique onga nganga mo boye boma bana bato, onga bokela bato bambasi yo mekasi. Tala na monene na Nzambe nanu, bato boye batikalaka bolingo, moto atika na position nazala nango kaka monene ya Nzambe. Tala monene ya Nzambe yango oyo oyo toyokaka na sango, bazoya wana kaka mpona kotala bongo. Zamba lolo azosala, azosala. Okokaki kosalanga eloko nyonso yo nayebi Yesu, kasi na bolingo na yo Nzambe okelanga mwana na Yesu. Nakokana na nyama te oyo azangi mayele, embisi mpe bolingo mosantu oyo efanda na ngai. Nyonso wana bolingo na yo mpe nguya na yo. Oza malamu mingi mpo na nga. Yaka opangusama ya miso, yaka ozongisa esengo esezaki bapota, yaka ozongiselanga esengo etondi na mawa, yaka oyanolanga mituna eleka mayele nanga. Yonde okanisanga nzala, ntango yakondelakanga bitumba monini nazomona te, osukisa makambo na bomoi na nga. Seyo papa e, soki nazosepela ezali mpoza ngambo na ngai e. Alonga tokende. Bon, likamwisi e bango oyo, likamwisi, likamwisi, bato batikala debu boye. Yo mpe so okosani, omoni baninga batikali, oko otikala kaka. Omoni lot apesaki ota nsima, asala nsima bongo nanga kuna yebi te, azala mota lot, oza lot nga kuna kotiyeka. So okosani, otikala boye nde baninga batikali atelemi kosima. Bon, Anne de Istanbul, donc star du moment oyo ayebi, ayebi oyo bayebi te, fasa fo otambola. Donc soki oye wenze, fo tambola kozala kaka mama ifoku. Donc soki oza ye te, okodécouvrir yango. Bato tu baleka, oza besoin tika signature ke oyo nalekaka, mutu tu aleka awa atika signature na ye. Yaya, namoneli oyo, yango oyo namoneli bino ya bino yango basignature ye basinyaka misu ne mafondo yango oyo oboye yango mpe yango kuna na kwe eleki mayele na nga. Akimi, akimi ade yaya, okimi ti mondela bato elekeli ete. Na molongo ya bato ngolu na Nzambe nakokowangana te, ngai aza na kati, atomboli maboko, nandimi na motema mobimba na ngai awa ngolu na ngolu. Misala na kulusu ememeli nga bomoi na meritaki te o na makasi ya nzoto lisusu e yofanda na motema oyo na molongo ya bato bazwa ngolu na Nzambe. Renata kokowangana te, aza na kati. Natomboli maboko, tokatisa pwesi. Mobimba na ngai awa, ngolu na ngolu. Misala na ekulusu ememeli nga bomoi, emelitaki leo na makasi ya nzoto e. Yaya yaka lisusu. Ngalima. Nga nazotala bato e nga na dati e nakoda mboka e toujours charge atikalaka bongo e baza ngolu na Nzambe, tomatowangana te, biso toza na kati e. Totomboli maboko, tondimi na motema, momoma na biso awa, ngolu na ngolu. Misala na ekulusu ememeli biso bomoi, tomeritaki te o na makasi ya nzoto. Yaya yaka lisu elekebele, elekebele, bolamu elekebele, elekebele, bolamu na ye definition ya vie na ngai ye. Ta bonté, c'est l'essentiel de ma vie, Seigneur. Nyaku bangi atikala libanga. Eh, makambo ya na mokili eh. Bato batikalaka bo mutu to na bazosomela papa na bango, bebe na bango, mama na bango velo aikomi awa. Eh, ye bazosepela na oyo ya ye velo. Mama kuna tai mama esam. Babuka mibeko ya Nzambe nde bango batikala kobanga somo. Meka nano yo mpe meka nazo kotika libanga ya bidon. Na baleki no eh. Ah. Te ono makolo na ye nde ekoma makolo na ye nde banda ye ndenge banda kopola. Baningani nde tokopumbwa awa na batelefone wana nde tokobwaka. Po bazali na batelefone te na lepoke wana. Moko na moi nekasimbi kamera te, kamera te, bazalonga eloko. Alonga sene wana eza montre wana eza. Nzambe pinisa boye te, pardon papa. Ezonga bambula ebelana. Ngata ezalaka oyo bapunition oyo tokomi te liboma te wana onyokolanga bomanga bamona kufa nanga. Tomona tomona eza bato. Bakomi yango na arabe, moye totanga eza te, mais azosale Nzambalo azosale azosale. Ntango wana mokili omona makambo. Ya bango mpe badekoka na bango, bango babuka mibeko ya bango mpe nadekoka te, badekuva makambo na bango, bango babuka mibeko ya Nzambe. Vraiment. Nzambe apesa bango. Bango ye baza bato. Osengani kobasile. Moi te bakanga osanti odeur ya solo mopesa yana nayebi ozosanti solo odeur mopesa na moi te bakanga ngo te. Oh, punition le plus punition eleki hein. Mama beta molo mopesa wana ti. Hein? Hein? Sekwisa bango ti. Nakata na nga. Owa. Oyo eza nango mpe ebana te sepesa. Bapekisa eloko bapekisaka bango siko bango bayokaka nde te eh. Yango omoni eh. Yo mpe osolingo obeta change eh, change ebomi biso na ndako se te eh. Mboka yango mpe langi toyebi te, moye toyeba. Oh, banakasa ba bato bafandi. Eh. Vraiment. Change. Akituna. Abebi kuta yebi te. Chargeur. Yaka na te bongo te écouteur. Bongo te écouteur na sac. Ayebi te. Bon, Andy yaka Istanbul, hein. Ingata ifuku. Tomona tomona mokili na makambo bato batikala bango kaka boye libela bakuka mibembo ya nini so bapekisa bango nini epoke na bango. Mais oyebi lokuta mabe te, mama Renate, oyebi yo na Istanbul otamboli ebele, donc ebele batikala omona ata bato te, mais yo moyo découvrir bango. Donc félicitations vraiment, babi so oye Turquie tambola oyo osala tourisme. Ah. Ah, ezeka lumumba no nde basalaka. Omoni eloko mpo explication yango bien, il faut kotanga na histoire, faut kotanga na histoire. Ayoki bosenga na nga, Nzambe akambasa ye. Ayoki sujet na ngai ye, Nzambe akoya. Nazalaka locataire, apesinga lopango. Natambolaka makolo, nazalaka kobala te, apesinga. Apamolinga Yesu, Yesu, Yesu. Bango oyo bayesi bango ata nsima te, bayoka ye te. Boni bakangami bango wana, babongeli babanga mungwa. Yesu apambolinga. Yesu. Donc histoire yango bakomango na arabe, moye totanga eza te. Oyo ayebi arabe asala nini? Atanga ye. Nalingi obetisa mololo mosika ezali. Beta mololo. Wapi ba fils du prophète? Bana royaume de Dieu. Bana centre de réveil. Ozo bouger. Ozo bouger. Obinaka wapi ye? Mpona pambola yo ingénieur. On est ensemble. Na Yesu elongo tozokoma. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah. Good. Boy elhamdülillah. Sen Türkçe biliyor musun? Biliyorum. Türkçe. Sen, sen, sen isim ne bak? Caner. Caner. Arapça da biliyorum ben. Sen, sen biliyorum Arap. Ama gel ama sen oğlan hangisi? Söyledim. Yazılarını okuyamıyorum ama Sen konuşuyorum. Türkçe, Türkçe biliyor musun? Biliyorum biliyorum. Ama bir, e, söyleyeyim mi? Ben bilmiyorum. Seni söyledim mi? O, o kardeş evet, e, seni söylüyor Türkçe. O kardeş ne problem? 15 Temmuz'da oldu ya, savaş oldu ya burada, savaş. Savaş, savaş. Ha? E, kaç tane? Fethullah Gülen savaş açtı ya, FETÖ. Ha, FETÖ. Problem ne? Problem oldu. 200 Maşallah. kişi öldü. Maşallah, maşallah. Sen nerelisin? Ben e, Kongo, Kongo. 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 Demokratik Kongo. Demokratik Kongo. Seni biliyor musun Demokratik Kongo? Oo. Bilmez miyim? Oyo kaka ayebi Kongo. Ayebi Kongo. Seni biliyor musun Demokratik Kongo? Tabii, Demokratik Kongo. Aha. Çok yakışıklısın maşallah. Maşallah. Maşallah, maşallah. Tomona tomona toyoka toyoka balobi eh, eza bato bato vraiment bato bakangama boye bambula seko na seko des années des années basiècle na basiècle batikala kaka boye donc babuka mibeko ya nzambe. Mama, Yves Iba, Yves Iba, Yves Iba. Love is crazy, love is funny. Ozana mingi balobaki ete Seigneur Jésus Christ asalaka lisusu te ndenge abandaki kosala kala. Yango ngai mpe nayebisaki baoyo batambola partout, baluka badelivrance, bamata na baavion, bakenda partout, badelivrance esimba te. Boya epai na Seigneur Jésus Christ nde bokobika. Bato wana mpe bayaki mpe baleki badelivrance, babiki. Bino moko botala batémoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande, nazalaki na bablocage, baporte tout ezalaki fermé, mais depuis naleki na délivrance na papa Moïse, makambo tout efongwami. Nasombi de ndako, bapasi na nzoto esili, changement ebele esalami na baaspect nyonso. Nzambe ozana azosala. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nga mama Jeannette. En tout cas, nabelaki tension makasi makasi. Nayokota na YouTube, nakutani na Ozana, Pasteur Moïse abondeli mpo na nga bandeko. Le même jour, nakei pa docteur na nga atali nga tension nyonso esili, biloko nyonso bandasala nga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom Mama Clémence na Paris. Naye kotémoigne monene na Nzambe Ozana oyo asali na bomoi na nga. Nazali na problème ya mwana, mwana bande koloba te, na bande kokende na orthophoniste. Donc badeklaraki mwana comme handicapé aloba te. Mais ntango naye baye kolakisa nga papa Moïse, papa Moïse alekisi mwana délivrance, lelo mwana na nga akomi loba. Naye kotémoigne monene na Nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai. Nazali na problème ya mokanda, trois reprises nazwaka barejet na baraison moko eza ata na, na, na sens te. Lelo nakomi mwasi esengo, nazwi mokanda, nazwi mpe mosala. Donc yango naye témoigne monene na Nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga. Tokanga na Nzambe oyo. Nalobaki deja awa ezali terminus. Bosabone na Papa Moïse Prophète TV na YouTube. Nazozela bino na moto. Sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ya ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na baproblème ya bahémorroïde interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, kobota ezali te, rhumatisme, nerf sciatique, Goutte, règle douloureuse, glaucome, vision floue, mutu pasi intense, sinusite. Awa naza na kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge. Depot na nga yango oyo esika nasalaka ba formule na ba solution na nga. Merci na equipe mobimba ya Maison chez Cathy, en particulier Fondation Tabitha Dorcas. Mama Mireille Maingi a lancé appel na mutu nyonso de bonne foi. Moto nyonso oyo asungaka ba orphelin, Nzambe akotaka likambo na ye. Ba mama baza na fondation oyo baza na bana ebele, baza na bato ebele. Rentrée scolaire yango oyo bana ba orphelin mpo batanga. Yo moto olingaka ba orphelin balia mbongo na yo, ko gaspiller te. Contactez Fondation Mama Tabitha Dorcas. A partir ya kobinga mama Mireille nde mama Mireille mwa quelque chose akebaka nde azosunga bana nyonso baza na babalabala baza na banzela bainfirmier bahandikape buna nyonso tu kaka sana kosoutenir bosa makambo nyonso yo vanda na harmonie. Fondation Tabitha eye lisusu liboso na bino kosenga lisungi na 1 euro na yo na 1 dollar na yo na 1000 francs kosunga bitike batanga bazala na bonne santé bazwa eloko ya kolia bazwa ata mai ya komela bazwa te elamba kolata bazala na bonne éducation nzambe alobi esenga kopesa eleki esenga kozwa ntango ozokanisa babitike eza ozodefisa nzambe. La fondation Tabitha Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonnés parce que les parents ne sont pas là. Fondation e Tabitha Dorcas ezosunga baorphelin bana bitike baveve ezosunga baorphelin bana bitike baveve mama presidente Mireille Tshuba e ya Jomas Masamba e merci mama. Oyo apesaka epa ba orphelin atiaka Nzambe musapi na liso. Enfant de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval po tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Naye na kosaka nanga liboso. DiCaprio! Ça va? Oh. Benny, ouais, ça va? Naye na nzili awa naza na Sainte Thérèse, bapesi nga adresse ya agence oyo ya frais. Oui, allez retour. Oui, kokende maison. Oui, atika. Soki oza na Sainte Thérèse, le seul et l'unique agence. Oui. Fondation Saint Thérèse. Oui, sokomi Saint Thérèse. Na biso. Sima na yango. Ezali te okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service, ponctualité, respect. Et puis bango balongolaka pile. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana emikokeli te mbala moko babengi ngai aza mondeli nani ye JB service poso mwindi mais makanisi nde mindele. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, omoni yo eh, na JB, JB service epai ya José Bayila, ya José Bayila, ah moto moyindo na mayele mo ya mondele, atoshe tonga na yo moto ekolongwa te okozwa tonga no mobimba. Yango JB service eza kaka awa na Kinshasa te ye oh Angola, Brazzaville, tozokende kala mingi te mokili mobimba biloko ozwi. Donc alongoli biso pili ya makambo ezalaki 40 jours, mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisaka bavoisin oyo basala bandeko na mikili na mikili na poto, place ya serie ya kotia biloko eza epai ya José Bayila. JB service eza kobeta bango toujours frappe na aller, frappe na retour. T'inquiète, awa Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe na ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa senga nzambe alonda ye. Nalembi vi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalembi mpe bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota ngai oyo, tombola ngai Yesu, Yesu, tombola ngai Yesu, Yesu, tombola ngai oyo. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Tshilombo, Tshilombo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koyembela ye nde nzambe alibela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koteya ye nde nzambe alibela. Lelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo. Yesu aza nzambe, ayoki bosenga na nga, nzambe akabasa ye, ayoki sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango. Natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu, apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai, apamboli ngai. Chilobo, Yesu alokoti ngai, apesi ntina. Aza nzambe. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo, beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge, obinaka wapi ye? Mpona pambola yo, ingénieur Guy. On est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo? Ningana, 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 loba kelekele. Tina sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Tindika, tindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino.